Soki tobi totala mpenza na kindumba ya ye na sila na théâtre, totya mpenza boye babimisa mibali soki kombi oyo toyebi ya théâtre oyo bazalazala na ye mibali oyo toyebi obi nalobi boye soki tobimisa mibali oyo toyebi ya théâtre bazala na ye ye Davina eh sikoyo ocomprendre ke non na ye na sila na ozala ndumba. Ntango nayaki Kinshasa na na avion nakomela ye message ati alo bisalu nde nini yo sava kimia kwa nakomela na message bon nga na okoma lobi na tongo message esala message esala 8 mois atanga te nzambe amonanga likolo. Mais quand même osololaki ntango yo osali motu message moto arépondre ote na message wana me benga ye. Wana bato oyo bopesa wana asala like takala de manager de professionnel mpona nde obosana ekopesa suspension to koapesa ye 100 $ na cotisation ya anniversaire ya Mama Nora ou bien mpona azaka neti Mama Nora te merde batina motakala oyo mpona oganga na libala mobali ya Tala façon osala émission, atelemi na liboso ya motuka moko, bapanzi suki, azofinga. Ifa luka yeba nanu ki millionnaire alobaki nonga na millionnaire millionnaire wana fa yeba mbongo wana, est ce que mbongo wana ezalaka malamu? Parce que ntango yo osali mutu ndeko na yo message eke arépondre te, sala mpe no sikoyo soki mpe arépondre te pendant 8 mois, est ce que faut koloba koleka na télévision lobango? Mais pourquoi ye aza na facilité ya koloba ngo, oza na facilité ya kofinga motu ndumba, tala boye, tala boye, tala boye, asali yo nini? E tomoni mpe motu moko te nde aza bongo aleki na mission mpo apekisa ye. Nde mare bango aza bongo, mama oyo aye ya théâtre aza wana, alingi aleki yango yango moko, tala zoba wana, tala kutu boye, tala kutu boye, nakosala yango te. Force wana ya koleka ye bakofingaka mamisi boye. Soki azalaki journaliste, et puis sikoyo eza na bato, eza na bato baza na se oyo baotinda ye baale. Bato baza na nsima na ye. Ekorate te. Est-ce que aza na preuve ya kobenga motu ndumba? Aza na preuve ya kobenga motu ndumba? Ntango ozobenga motu ndumba, ozoingire motu, ozofinga motu, eloko oza na preuve nango te. Alakisa bato ke non, Sila aza ndumba na eloko oyo. Ya Phoenix. Ndumba Phoenix, alakisa biso ke non, Sila ala butu atelemi, alati nini, aosali ndumba na Phoenix. Millionnaire qu'il est, asabelaki mama Bes, mama yaka toki na boutique mpona bilamba parce que aza millionnaire. Obisila tongi ntango yo soko millionnaire parce que oza na mbongo ebele, ntango oyokaki yango, eloko nini osalaki? Est ce que okobisa obisaki mams mams te aza kaka motu kotonga ye te? Est ce que apekisaki? Est ce que ayebisaki te mams bango nde eza boye, nake benga mama Besipesi, nake na ye na boutique, nasombi bilamba? Ntango asalaki bongo, azeli lelo nde akoloba ngo moto bango nyonso eza nango lokuta, eza lokuta manke bato boye. Mais même moto bato bazali place bacomprendre nde yakomi olobi mpe akozongisela bango. Po azalaka mpe na sila. Azalaka mpe na sila, afingaka, afingaka. Sila kutu na matanga mama bango aya. Lobi mpe akofingaka bato wana ndenge wana, ndenge aloba na sila, ndenge akofinga bango, ndenge aloba sila, ndenge akofinga bango te. Makambo azosala, c'est comme si motu moko azosutuka yango après. Liboso ndenge ofinga sila, ozomasquer. Lelo kofinga sila, otanga na kombo sila lisala, sila ngo barépondre yo te. Oye susu ozwi mpena tina banini na yo, koma apesa batiktok na yo, bapage na yo, otie kombo asila, olobi, olobi, ofingi, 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 okoma te. Il y a quelque chose qui ne va pas. C'est moi directeur akozala bafaçon koloba oyo donc ofinga bato babétise. Mwana directeur, kili directeur, ça veut dire moto oyo aza na bagage, moto atangi, bana yebi kozala mpe bien éduqué. Mwana directeur akezala bagenre ya comportement oyo na kofinga bato oyo na niveau ekomeli oyo naota sikoyo bato baotinda ye. Un jour ndenge akosasa bango, un jour ndenge akosasa bango. 2 minutes, donc atalaka si la jour nia korépondre ngai na message natindela ye. So alala na muki, afungoli telefone, atali kaka ya Sila, susu akangi telefone, azongi, alali. So alobi atalaka ya Sila. Bala 8 mois. Totika yo, olobi kaka kenda bloka Sila oyo bato babloka yo to Mamsa akendaka mikili, 2 minutes aza na mikili. Ntango omonaka Mamsa po to bokutanaka boye, kasi mpe sosela message wana oyo okomela yango, yebisa ye kaka mamo. Ingratitude oyo kaka akomi na poto lelo, nakili bana osola ti batieki ntango akende, batieki. Na bangola bazala. Na bangola bozalaki ensemble. Mingi nani ati poto lelo akomi ingrat. Master, master na yo, soki akei mikili, akomi lelo shok, akomi ingrat. Kasi biloko toleza mpo wani, soki ande bashoka, ntango so bashoka, so olande bango bien, azojouer na esiki biloko mosusu ezala, ezala mpe biloko mosusu ezala mpe mwa kente otubi yango na kikongo. Oui, na biso vérité, baojouer pa mams misu, baojouer te, ezocréer baproblème bapoto, ezocréer keto. Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Ça dépend un brutal l'émission parce qu'il va dans biso partout dans le monde, Amérique, États-Unis, partout, Australie, Afrique, dans biso vraiment. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité na bino na kati ya chaîne na biso Congo Liziba Télévision. C'est moi votre humble serviteur Diego Lemignon, a toujours on a pour nous servir bino. Là c'est ma caméra Olivier Ilonga, pourquoi pas les que tu prends dans mon Jérémy Ndemo, toi si Marvenda, Maramounon sur vraiment qui toro se ba émission na biso. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, c'est un réel plaisir. Encore une fois, Royambaye, ya Jean-Pierre Boutou. On va parler de l'actualité. L'actualité nous oblige, c'est pour cela, dans le cas Mozindo, tout haut, c'est que les gens disent tout bas. Davina a comment est plus loin. Nayebi ki on va parler de cette émission, nayebi ki botinela vraiment baquestion ebele yambela biso ya Jean-Pi, parce que comment Davina komaki Sila tina niveau oyo ya Jean-Pi alobelaka mpe bolamu ya ndeko na ye Sila Bisalu, oyo wapi aza artiste ya mboka na biso. C'est pour cela nalalaki te ya Jean-Pi, faut tourner, qu'est-ce qui se passe jusqu'à ce niveau et tout le monde déborde. Voilà, on va parler de cette émission. Avant apesa Jean-Pi maloba, je d'abord un grand merci na bato basoutenir biso de pro de loin. Namoni grand pote mère Jackie de Colonne na kati Allemagne wana, mbote ebele. Pourquoi pas bon séjour à vous, Koka Fils, mbote ebele. Sikoyo apesi merci aussi na Amédée Masudi Rams depuis États-Unis wana, otalaka émission TV moko, bato ebele. Pourquoi pas Tracy Kambi, leader bakambi nyonso, bambote ebele sikoza. Voilà, soki Olivier Elonga aza même langage nanga fongelanga vraiment plateau ya Japi. Bonjour et bienvenue. Ouais, bonjour Diego Mignon. Bonne santé ya Japi. Ouais, qui eza. Mosala ya ma Japi, comprendre te pourquoi ya Japi ya message na bato tu balanda na kati ya Kongo Liziba, o ndako na yo. Message ezalaka kino tozali, en tout cas bazalaka toujours na balandaka toujours biso na Kongo Liziba, toza baacteur na bango, tosepesaka bango. Très bien. Donc apesi bango mbote place bazali. Voilà, mesdames et messieurs, ni na bino tokoloba tout haut ce que les gens disent tout bas na kati ya théâtre ya Jean-Pi. Boni mosala nini, makambo nyonso kolo bouger? Namoni oleki na film moko ya Gaëtan wapi soki? Ouais, film ya Gaëtan, tourné film ya Gabi. Donc voilà, tournage toleka yango bien. Lobi mpe soki naza na tournage, lobi mpe susu nakokende tournage. Donc voilà, faut kotravailler po mikolo mosala nde ezobenga. Sans travail mobulu ezalaka yango mpe temps moi théâtre ezalaka ya moko, bacomédien mingi bayebi, ezalaka ya moko na tournage eye moso ekangami kangami kangami, ekoma mpe na temps moko mona batournage eza nango mpe te. Yango ça fait 2 semaines, une semaine, tournage mpe eza nango te. Donc voilà, mais mikolo nyonso en tout cas batournage eza mingi, totravaille trop. Ndenge ya bato bakritikaka yo ya Jean-Pi, alongwa comédien, akomani kaka moto baanalyse baémission, tournaka su te, nayebi te. Ah, mais c'est normal baloba ndenge wana, parce que artiste nyonso, artiste nyonso faut alekaka mpe na émission te, faut pesa mpe information na yo. Soki oza koleka na émission te, ça veut dire oza na artiste te, parce que soki baweya wi balekaka na émission, bakofi balekaka na émission, bongo biso tosani? So baprésident mosusu, baprésident ko bambaloso mobomona aza na plateau, alingi na émission moko boye, bongo babiso toza na se tosani? C'est normal, l'artiste faut leka émission. So information ezali, faut leka. Esine bamoto eyepela boye, théâtre ozokenda kobeba oyo, faut toleka, tolobaka. Tokosala tika théâtre eyekenda kokufa, mosala na biso, biso ovandi kaka nie, totalaka biso non, faut toleka, tolobaka. Faut toleka, tolobaka. Donc information eza très nécessaire. Soki mpo oleka mpe te, kobunga nyonso mpe yango wana, faut oleka kopesa information. Voilà, ça c'est bien. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, restez branchés, scotchés au la émission parce qu'il y aura à boire et à manger. Botala biso vraiment TV moko batubele. Voilà, événement c'est moko le 14 mars 2026 na kati ya Allemagne wana vraiment ba mama nyonso baza wana vraiment na yebi ke bolanda sport batula biso page Olivier Elonga et ça vraiment plaisir to bozala wana ba mama nyonso ya France, Belgique, Allemagne boya wana parce que et ça va vraiment plaisir to soko zangi ah c'est kozala vraiment na poto. Ezaka na événement moko eza le 14 mars epai Adali de Colonne, mwana biso asepelisa biso à tout moment, à tout moment. Toyebi ke tokendaka epai Adali de Colonne. Soirée na biso ya bamama ezali na Leverkusen, na Kellenberg Strasse numéro 15, donc na Leverkusen. En tout cas, boya ebele, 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 ebele. Bino mo boyebi. Eh, Dali de Colonne. Ah, Journée internationale de la femme eza mois de la femme. Bamama bozanga te. Babi mwasi, mwasi nde liputa, mwasi, mwasi nde liputa. Hey! Ah. Balinga. Liputa mpenza, okangi yango. Balinga yango. Eh, oyo bamama ngebi wana, biso tu toyebi. Journée de la femme, boya ebele, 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 ebele. Tosepesa mwana biso ta ndenge asepesa biso mwana wana. Eh, tika Dali de de Cologne. Cologne. Donc toya ebele, ebele, ebele na Kellenberg Strasse numéro 15, Leverkusen. En tout cas, tozanga te, toya ebele, ebele. Bomoni biso, eh, oyo Eleni Ngoma, ça c'est mama Jeki de De Colonne. Colonne. Tokutana Babi kuna. Kija, mama Lopango. Eh, tokutana kuna. Boyi. Mais comment ça, c'est ma copine à moi. Ah. Ah, de naissance. Voilà, ya Champi Butu, olobi ke ya théâtre ezokufa. Ouais. Ye tomoni makambo oyo eza rare. Ya Champi, yo bandi théâtre okala depuis ba CD, depuis nini, mais komona jeune sœur na biso Davina azomanke icône ya théâtre na biso lokola Sila Bisalo. Des fois bondoko néglige yango, ah, azobwaka bajeton, mais lelo vraiment ekomi ya kotanga bakombo, ya kokoma bamessage: Sila ndumba, Sila diseze, Sila basakani na théâtre. Nayebi te, ya Jampi, bozoloba eloko Et puis namoni yango na TikTok, na TikTok, ya TikTok. Na TikTok na ye. Akomi mpenza koyo soki moto akomi, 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 akomi. Bon, nayebi te, nayebi te yango. Omoni, bon, bato mosusu mpe totala mpe makambo mosusu na spiritualité, hein. Très bien. Parce que eza normal te, moto avandi boye, obandi kofinga kaka Sila. Soki batuni yo, Sila asali yo nini? Ezali manque actualité, bazonga baétouffe baspectacle oyo Sila aza nango na balibanda, libanda mboka. Et puis ezali éducation. Moni biloko tomona bongo, ezali éducation moko euti na pena mpa na bino. Oyeli biso yango mpe kolakisa soki te nga bayebikanga boye, kofinga moninga bandumba, asala boye, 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 asala nini, asala ye nini? Soki tobi totala mpena na kindumba na ye na Sila na théâtre, totya mpenza boye, babimisa mibali soki kombi oyo toyebi ya théâtre oyo bazalazala na ye, mibali oyo toyebi. Obi. Nalobi boye, soki tobimisa mibali oyo toyebi ya théâtre bazala na ye. Ye Davina. Eh, sikoyo ocomprendre ke non, na ye na Sila na ozala ndumba. Oh. Okomprendre, na ye na Sila na ozala ndumba. Comment c'est possible? Moto ovandi, olamuki, biloko mosusu mpe ali bon, ah, atala mpe na moto mosusu mobali na ye, biloko mosusu mpe ezalaka mosusu mona mpe makambo mpe babiloko mosusu yaka. Soki olemba mboka bandinga nyonso, baindia mpe yaka mpe mystique. Ya Libanais. Balibanais wana baka mpe mystique. Il faut ke na spiritualité, faut luka nano Nzambe, atuna Nzambe juste problème nini ekomoyelanga. Tala façon osala émission, atelemi nano liboso motuka moko, bapandi suki, azofinga. No, il faut aluka yeba nano ki millionnaire. Alobaki nonga na millionnaire, millionnaire wana fa yeba mbongo wana, est ce que mbongo wana ezalaka malamu? Oh. Oui, ayeba soki mbongo ezala malamu po ekomoya na ndenge ekomoya lokola ndenge motu moko boye. Ezali lokola bagene. Kasi bilo mosu omona, bilo mosu omona, yo ozocomprendre te ke omoni motu aka obeba, bo comprendre te obeba ya nde mpo bato bamela banini oyo banini, babombe. Babombe. Aomela, ezobebisa ye, akomi kuti azomela, akende kobeba malembe malembe ti akomi mpe kokweya, ti azocontinue yango kaka. So otuni, ozalo bien, nalanga bien, ça veut dire amona azami bien nde siko mamoki moyela ye. Mabika moko wana. Omoni, ya babi te, bambongo mosusu tonso angala millionnaire, bambongo mosusu aliaka, aluka nano na spiritualité, akende nano na spiritualité. Tokende na dossier. Omoni, nga lobaka mosusu, olobaka yango soki olekisi kaka inaperçu mpe eleki mpe. Aluka mituna: nakomi boye mpo na nini? Donc ya mona normal. Ye azomona yango normal, aza na ye normal, mais il faut aluka yeba pourquoi nakomi boye. Kofinga bato, kozofinga bato pour rien, oleki na misusu tofinga bato. Liboso azalaki ndenge wana te. Liboso azalaki malamu. Liboso mwana malamu, mwana bafrançais bona boye. Donc ça veut dire aza bien na bato nyonso, alobaka kutu mingi te. So aye tournage kaka, esilaki na tournage, esili. Mais soki otala ndenge akomi, ekomi soki bamoya sikoyo spiritualité ya su normal te. Mama biya soki ndenge nini akomi komi komi ebele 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 wana. Mais tozala koanalyse moko moko ya Jean-Pi, parce que toza mpe na posa po de vie note. Tozonga na moki likambo olobi ya kendumba nde obeki ya non mibali oyo soki tocompare ya nsili ya kindumba na kindumba ya théâtre. Donc tobi boye, motu soki ezo elingi 2 3 4 2 2 3 na théâtre, babengo nani? Akomi ndumba ti. Voilà, yango nayebisi yo ngabi. Soki tobi tobimi, soki tobi ba oyo toyebi ye afingisila ndumba, soki tolobi boye, totya tobimisa ba oyo toyebaki na ye na sila na kozala ndumba. Ye mpe oyebi deux trois mibali ya théâtre oyo babima na Davina. Ozo comprendre? Donc nalobi kaka bongo, nalobi kaka soki tobi tobimisa na ye na sila na kozala ndumba, parce que ntango ozofinga mutu ye ndumba aboye boye ndumba, soki ya Phoenix, soki Phoenix, Phoenix eza ni hotel. Phoenix eza na Beau Marché. Soki ndumba, soki ya Phoenix, soki ni biloko mwa ndenge wana. Mais na parcours asila oyo toyebi esila ya théâtre, totika omonaki ndumba na Phoenix te, jamais. Eza lisolo moko bafonde yango kaka kobebisa réputation na ye, ndenge abebisa réputation asila. En plus eza kozanga baargument, kozanga banini, baactualité nde osala na bongo. Na minute oyo tokomi na idée, tokomi na eloko moko, tia nde date, tia date. Moninga atie date le 23 mai, atie date na Belgique. Ye mpe Davina aza actrice oko asila te, aza actrice oko asila. Te, yabe alalisa sila pongi te. Te, olala sila pongi te na problème, na problème nini? Makambo oloba oyo, c'est amoke trop loin. Yango na toyebi biso awa, eza makambo moko yaso normal te. Ko makambo moko ekomi, faut alandela na spiritualité, ayeba pourquoi akomi ndenge wana. Ozobebisa réputation ya motu, ozofinga motu asali eloko moko te. Yo moko oleka na émission awa, motuka liboso na mata mpena motuka ya sila boye na boye, amemanga, asala boye. Yo moko oloba ndenge. Est ce que soki babombo moko abimi na télévision to na émission, azofinga madame na bango nanu te, azofinga ye, azofinga na babombo wana nyonso na sila kofinga, ozomoni bana wana baye korépondre ye, barépondre ye te. Ayi babanga sila. Te, baobanga sila te. Éducation, to basolo éducation. Très bien. Donc bana baola, donc baomona bamoko, donc elasa bango bamona bango ndenge aza babombo wana. Donc soki bana respect moko boye devant bato, babikenda koleka émission te nano finga bato jamais, parce que sila soki ayoki, c'est très grave. Et puis éducation na biso ekosimba te. Ngai noleka na baémission mpona finga soit disant mama na bango, non. Mais pourquoi ye aza na facilité ya koloba ngo? Oza na facilité ya kofinga motu ndumba, tala boye, tala boye, tala boye, asali yo nini? E tomoni mpe motu moko te nde aza bongo aleki na mission mpo apekisa ye. No, tomoni yango te. Dona mikolo mosusu batravaille na bango wana. Baoyambana na bango. Bazoyamba ye, bazobango normal, eza nango bien, eza nango kitoko. Donc lekaka na yo, fingaka na yo sila na baniveau wana, bebisa réputation ya motu. Réputation motu basombaka te, réputation motu basombaka te. Ntango ozofinga motu, luka ofinga motu, peut-être eza mosusu motu mpo afingi yo te, ye bando ofinga ngai, yango nazongisi. Asali yo nini? Asali yo nini? Tomona batuki baimpoli na théâtre, mais ya façon oyo Davina azokende yango, c'est très dangereux. Très bien. C'est très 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 dangereux. Omoni na théâtre, Davina ye okuta mikolo, akuti bana basi, akuti bana mibali, bamikolo, bamikolo ya théâtre. Bakongo bayemba nzongo babi malembe malembe tokwendile. Donc malembe malembe tokokende. Moto oyo awelaka presse mingi na vie, ye wana asimbaka touche, parce que ntango ozoleka, ozofinga, ozoloba, ozoloba, ozofinga ye boye ndumba, otetina bastati na yo. Soki opanza mutu. Abilika moko wana abike non na théâtre depuis aya na théâtre atikala omanke mokolo moko te à part Sila a manqué parce que Sila atinda bato bafinga mama na ye oyo akufa. Bato banani? Je sais pas, entre entre aosala allusion na Mambo National, asala allusion na Mura, asala allusion na bato oyo bajournaliste oyo bafinga mama na bango. Est-ce que so omona mpenza Sila afandisi bato atindi keno kende kende kofinga moto? Nga monaka mpasi Sila opekisa oyo nga namonaka yango wana. Non, c'est pas bien osala boye. Donc oyo azopekisa bato basala émission, sika baguerre moko boye. Esila kotinda moto, atinda moto moko leka na émission, kende finga Davina, finga mama Davina. Est-ce que Sila ko permettre eloko ya ndenge nde tata nga boye naleki naleki mpe na émission boye, naleki na émission na bano finga mama Davina? Na osala yango te. Ye azofinga mama baninga, ye azofinga mama baninga. Ah, mama bot mama mama bato oyo banofinge ndenge nini? Même biya wana so bakina biya yaka tala boye, tala boye, biya mokolo akamaka te, akokotela bozoba te. Soki obengi, soki olobi Sila azalaki mwasi ya Madilu, ndenge atiela bapage na ye, namoni ebele ebele wana. To tu crois que Madilu azalaki na basi mibale wana? Ye ayebi kaka Madilu azalaki na basi mibale wana po akomi ke yo moto obebisa vie ya Madi ya biya boye boye. Basokola ye. Basokola ye. Est ce que ya eza sûr que Sila na biya ndenge kaka bango mibale basi ya Madilu nde ye azolobela? Madilu azalaki artiste monene ya mboka oyo, aoke poto, atambola partout monde entier. Eza koka kobebisa réputation ya mutu na niveau moko ekomi sikoyo ya mabe, ekomi vraiment ya mabe makasi. Solution eza nini? Boza bakulutu, boza bato mpe bokoloba mot d'ordre moko boye esalami mpe. Te, mais sikoyo omoni na niveau ozokende wana, likambo na likambo ezala na suka nango. Très bien. Likambo nyonso to omoni lelo oyo azoloba, azofinga, azoloba n'importe quoi, ezala na suka nango. Biso osala baguerre yango, baguerre tosalaki yango, mais totika kofinga na niveau te. Mosala kaka. Tosala kaka baguerre na baniveau mo boye, oleki na baémission ta mosu, olobi, mais ya kofinga boye, jamais. Nde mare na bango aza bongo, mama oyo aye ya théâtre aza wana, alingi aleki yango na moko, tala zoba wana, tala kutu boye, tala kutu boye, na kosala yango te. Mais force wana ya koleka ye bando fingaka mamisi boye. Soki azalaki journaliste. Et puis sikoyo eza na bato baza na se oyo baotinda ye baali. Bato baza na nsima na ye. Ekorater te, ekoki korater te. Donc bapesi ba 1 nyonso. Tindika tiakali, biso tomona yango. Tindika tiaka, tomona yango. Ezalaka mpenza keno te ene bovandi boye, bozoka kuna te, bazosasa bino kuna, bokoloba te. Oui, soki oyoki ndenge wana, motu elauki oyi moko olobela bamission, bandi koloba n'importe. Ozwi mpe moloko boye, so vérité po omona ke eza mpenza cabale, complot. Loba loba, bazo encourage na se baza. Changer bango actualité. Changer bango actualité. Bayebi ke actualité ya makasi mikolo eza kaka keno spectacle na bamikili. Eloko epesi vertige, bouge bato mitu yango wana. So azalaki na respect, mosu alinga oke mpe ojouer na salle. Eza so vérité, soki respect. Ya poto, oyakenda de Monaco. Kokende poto na koke kojouer, des choses différentes. Oke poto, oke makambo na yo, mais okesala mosala oyo ya théâtre oyo osalaka, obine honneur nini esalaka. Très bien. So carrière na yo, ozoyebisa carrière na nde jaka boye, yebisaka so akesala mami spectacle na poto, ntango akota na salle wana, akotika na salle moko, bafanatike baza kuna na bagenre ya banjiro, baolinga ye, bamete babanga te na podium. Jebi so vérité, akosa spectacle na poto te. Bato ebele kutu baolinga soutien. Mais oui, akosa spectacle na poto te, ebele baza wana baosala te. Bana bafriki ti na salle moko, poli yo te, yo te, bakobenga na ye. Sila niveau na bango te, Sila likolo, alikolo makasi. Likamaki ndumba, koma koyebaka esila ndumba. Est ce que aza na preuve ya kobenga motu ndumba? Aza na preuve ya kobenga motu ndumba? Ntango ozobenga motu ndumba, ozoingire motu, ozofinga motu na eloko oza na preuve nango te. Alakisa bato ke non, Sila aza ndumba na eloko oyo. Ya Phoenix. Ndumba Phoenix alakisa biso ke donc sila ala butu atelemi alati nini aosalaki ndumba na Phoenix. Komi kokitisa motu valeur tina niveau ya ndenge wana. Yango natoloba awa eza spiritualité faut luka tuna. Faut luka tuna. Bato baotinda ye wana ke afingaka boye baza na se soki bayaki mpe bato oyo wakeno te tofandaka na mwa mwasi oyo bien mosusu aosala mpe sortie médiatique alobi apesi mwa mpe en tout cas na ye mpenza lokola azo bango na télévision nga mpe na ye na télévision Davina tika kofinga tika na niveau wana ozofinga boye okosala boye osala boye omo tout le monde avandi nie avandi kimia mais Marie-Jeanne aleki na émission azobaki no te nakopesa kaka sila conseil bato baza si nzinga nzinga na ye aza mayele kaka baloba nzinga nzinga na ye il fallait bana conseil pa Davina. Oh, Olivier. Fallait bana conseil pa Davina. Ke na kopesa conseil liboso epa Davina tika kofinga sila tala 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 après sima nango aye sila apesi conseil. Yo ozopesa moto conseil moto ya libanda na ndako no bana baosala yango ezalaka jamais. Sadi bana no moko boye baosala mabe moko boye otiki bana baosala mabe wana yo oke na ngambu kuna ozopesa conseil kuna namoni moto moko te apesi Davina conseil namoni moto moko te apekisi Davina na kote mibali na mibali ya mikolo na basi ça veut dire moto aoloba na Davina aza te moto aloba na Davina te mpo na bango Davina osala kitoko asala bien ndenge ofinga sila bongo c'est bien na babonbon bana bakotikalaka kosala makambo Davina osala te jamais bakotikalaka kosala yango te aye na plateau avandi bando kofinga bakosala yango te c'est grave. Asali baposte ebele tomeka koanalyse mwa poste moko moko toyaki na likambo ndumba eleki courage ndeti ya kotiala na TikTok na TikTok vraiment ya ye moko officiel ya ye moko officiel. Donc alosala suki atiki na image obatela biso abi na tiki kosala suki na ye koloba ya mama na bino sila bisalu na olali so pongi te. Tozwa deuxième poste oyo wapi baotela biso mpe Olivier alobi ke non bazalaki na sila bisalu sila bisalu azotonga mama ni biasi biasi ke non efali mama ni apesaki mama ni rôle ya moto ya mbongo mais ayaki na bilamba bien te. Nayebi te pourquoi kozala biloko ya boye. Ezalaki jour nini mpe wapi ntango ayokaka ndenge wana conseil nini apesaka si c'est vrai ezalaka ezalaki bongo millionnaire qu'il est asabelaki mama biasi biasi mama yaka toki na boutique mpona bilamba parce que aza millionnaire obisila tongi ntango yo sikoyo millionnaire parce que oza na mbongo ebele ntango oyokaki yango eloko nini osalaki est ce que okobisa oyebisaki mams ke mams te aza kaka motu kotonga ye te est ce que apekisaki est ce que ayebisaki te mams bango nde eza boye nake benga mama biasi nake na ye na boutique nasombi bilamba ntango asalaki bongo azeli lelo nde akoloba yango moto bango nyonso eza nango lokuta eza lokuta. Donc elle crée des histoires. Donc ozo azo créer ba biloko moko ota mosusu mama ni peta mosusu mama mosusu mama genre moko boso ndeni mais c'est erreur parce que azo sa carrière carrière ezo beba sans qu'il y yeba sans qu'il y yeba abebisa carrière. Mais oui bato beta mosusu mona tournage na joie neka ata mosusu kaka kaka kuna joie kuna na bela bato mosusu babengo te ye bacomporte ba genre façon babengo te osala bango baninga boye bongo bango bango oyo obengi babenga yo wana osala bango neti sila kutu oyo motu ozosala ozofinga ozosala osala sali te boye ni acteur ni to actrice ni olinga te nabenga davina kojue mpa nanga alinga te carrière ezobeba bana ozobota oboti mpe bana bana no baokola bazomona façon tofingela wana moto nyonso tofinga okofinga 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 donc eza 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 eloko moko fo mpena pasteur moko aya alandela ye. Abengele pasteur. Fo mpena pasteur moko aya alandela ye tuna qu'est-ce qui ne va pas eza likambo eza likambo yali tomona ngo kaka ezo avance tozali awa. Ya des fois ndobanga deya kombo kotanga kombo asema ya kombo tanga deya kombo asila bisalu boye. Kasi mais il faut comprendre ba Paul. Oui. Assurance moko boye ça veut dire bakondima moko eza na kati ça veut dire loba loba na ye osala eloko te loba. Nanga fingi mpe finga. Eza coaching te. Kobenga Sila etula. Ah. Etula, etula, etula ndenge nini? Soki moto azanga mobali. Assure que Sila akozanga mobali. Eza kozala assure que Sila akozanga mobali. Sila mwa moke te. Ke mibali ya théâtre basakana na ye nde bakomi wana. Soki mibali ya théâtre basakana na ye. J'ai répondu que papa, on dit oloba te, oza makambo oloba mais ohésite. Te, tokende yango, tokende yango molo molo. Nga ata so papa, na répondre papa oyo ozoloba. Oyo akomi. Kasi oyo akomi te. Ya na bino yoka soki batie bango mibale batia nani ndumba. Eh na yo yebi na ye te Jacques. Ah. Vi na ye te mais toyebani na théâtre toyebani. Omona théâtre to bon toyebani bien. Ya bala trop jeune. Eza problème te kobala eza problème te eza temps na ye. Aza millionnaire na ye akomisa pe sous millionnaire. Soki mbongo eleki ebe epesaka nini? Moto akoma liboma te. Mbongo eza ebele ekomisa liboma. Kasi bongo soki oza millionnaire, même mbongo soki eleki ebele epesaka liboma te. Oyebi te? Soki oza millionnaire, soki milliardaire, soki milliardaire, soki milliardaire, soki nani. Arrange mona ba Elon Musk. Elon Musk. Eza pasi pe mawa. Donc carrière na ye ekomi na niveau ya marque oyo akomi na niveau moko ya ba ba ko manquer bato boye mais kala mutu même mutu bato bazali na place ba comprendre nde akomi. Po lobi pe azongisela bango yango. Po azalaka pe na sila ti. Azalaka pe na sila. Afingaka afingaka sila kutu na matanga mama bango aya. Ah. Lobi pe akofingaka bato wana ndenge wana ndenge aloba na sila ndenge akofinga bango. Ndenge aloba sila ndenge akofinga bango. To lelo tomoni akomi na rage mo parce que mamu international bapesi mbote esika aza ayobimisa ba photo ya papa na bango oyo wapi azo souffrir lito evimbi makolo evimbi papa bango azo souffrir akosa biso ke papa bango aza directeur quelque part epe leki na ye mpe ya leki na ye mpe akoma lokola na problème ya motu video batiela biso nyonso wana leki na mobali aloba motuka ceci wana ceci wana leki na mobali ceci balakoma belebela makasi aluka capacité naloba tala ye japo aloba boye bobaka azoloba kaka aluka mais ça ozoloba pasteur ozosigne nini donc mais parce que mama azosala eza tout normal te bautiliser mais te mama azosala c'est comme si motu moko azosutuka yango après liboso na ofinga sila ozomaske lelo komofinga sila otanga na kombo sila lisala sila yango mpe arépondre yo te oye susu ozwi mpenza tina banini na yo comment appelle ça ba tiktok na yo bapage na yo otie tie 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 kombo ya sila olobi olobi ofingi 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 okomona te il y a quelque chose qui ne va pas. C'est très nécessaire likambo nayebisa yo, il y a quelque chose qui ne va pas. Nazopesa exemple moko abi moto amelaka amelaka drogue, soki azomela drogue bomona akende azokende na kobeba, bomona bomona kaka normal nzoka akende akende kobeba, mais ye so otuni eboni santé eza no bien, eh na nanga bien, mais azoyeba te ke akokende na shit, azoyeba te akende na shit. Nga namona jo yango namona ye tokuta na restaurant na 24 ayebi mobali na ye. Oui, nga nafandi nga nafandi boye restaurant tokolia 24 ayebi boye akota na koti mbala moko boye finifini na liso akosala moto likambo te, akosala moto makambo te, akosala nga so likambo aloba eza eza so eza te eza te. Tokutani na restaurant na 24 heures, tuna bato bayebi restaurant 24 heures na mai so na 24 heures avant okende so okende yese ozwi mai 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 bato bayoki soki bayebi restaurant moko eza wana tokutana wana mbana ye wana soki ye soki ye ou nakoti bazofina nga fini fini nga lisu na gere po ngai ya na biloba loba nga moto ya biloba loba nana ya na lobebisa na makambo tala bato ko nazoya deja boye lisu tutututu na bifre iyo nazoyimba bo nazoya kita na vai na bato baya na bango wana so nayaki ye soki molaki moto moko boye nana biloba loba wana napanzi makita mpe ozo comprendre mais na freine parce que te oyo te otiki nani wapi boyo komi andeli bongo nani oyo natali longa bi te totia na se petit joueur nakopanza mpe libala mpe kufi na panzi mpe libala nakelanga. Mais natali nabi te lisu mpenza ndeti lisu elongo kike nga eh, awa napusana te. Na gele na fai nanga mpe makili epanzani. Nayebi oya jambi muta monoko bu na frene mpe eleka na so nayaki motu moko ya mabe mpe bano bape biloko bape basemeki baseme bayibi na so babofa so banani mpe epesi mabe. Alors faut koyeba korespecte motu, faut kopesa motu valeur na ye na niveau azali. Batike non. Donc bato baza encourage ye. Bajigola théâtre basakana na ye, comment un peu savoir tout ça, mais na théâtre ba mabe botonga na tonga ma comment est bien pe. Oyebi, na théâtre prescription so basi mibali ba mibali babima na basi ya théâtre nga na loba yango, la duchesse aloba lukeka baproblème moni balau kaka, moni balau kaka. Eza bahistoire vraie, eza bahistoire vraie. Pas tout le monde, mais bafille ebele baza mpe basi oyo babimi na bango bamibali mpasi, basi baali mpasi, mibali baali. Bolingo ezalaka kaka, mais kobenga mutu kena tala intele basakana na ye wana komi kofinga mutu poso batuni oke lalisa mobali moko oyo ta mosusu ya théâtre oyo basakana ye oyo abima na Sila aza na ye mpe te, aza na ye te. Mais ya bato mosusu toyebi ebele. Ntango ozolakisa mosapi, otanga mpe mosapi ozozonga ezonga mpo ya nini? Toyebi ebele. Ebele bando obanga ye na théâtre, bando respecte ye, ayide ya bafrançais na ye. Te, kolanda te. Basi bafrançais basi bandumba nde bango wana te. Oh. Oh non, tu vois, il y a une intimidation, pas intimider, bino soki soki alobo boke boye nda. Ya ya théâtre ya bonga papa n'est directeur. Eza problème te soki na théâtre papa bonga, mais il fallait tomona yango mpe na bilembo ti ke moi pa nazalaki directeur, azalaki na mbongo boye, mais na éducation ya genre wana te. Ese mwana directeur akozala bafaçon ya maloba oyo ya kofinga bato, babêtise? Mwana directeur kili directeur, ça veut dire moto oyo aza na bagage, moto atangi, bana mpe bazala mpe bien éduqué. Mwana directeur akezala bagenre ya comportement oyo ya kofinga bato, nayebi te éducation. Est ce que abanda kokima classe to ndenge nini? Mais oui. C'est voir oloba ngo na tristesse, hein? Mais oui, parce que omoni na niveau oyo ekomeli oyo oyo na niveau ekomeli oyo naota sikoyo, bato baotinda ye un jour ndenge akosasa bango, un jour ndenge akosasa bango. Il faut koluka Nzambe. Ye faut aluka Nzambe mpenza, atuna Nzambe nini ezomarche te na vie na nga. Nakomi na niveau ya boye ndenge nini? Niveau kofinga boye ndenge nini? Donc ça veut dire asosola nanu me bato baza batravaille na ye, bayebise nanu, bameko mpe kopesa nanu conseil. Voilà, ça c'est bien, mesdames et messieurs, fidèles internautes, botala biso TV moko, bato ebele na Congo Liziba Télévision. Voilà, yebi quel message vraiment et comment bato ebele bakata kaka partie batindela ye et ça vraiment plaisir à toi. Voilà, il y a Jean-Pierre Boutou, toujours le deuxième sujet oyo wapi, namoni mpe zwi mpe en clair par propos ya 2 minutes oyo Olivier Longo atiela biso. Namoni nde otali wana esika wapi alobi yango avec beaucoup de regrets, beaucoup de soucis par rapport ya sœur na ye Sila Bisalo nde abeta message na ye pendant 8 mois kara manque ya considération. Azalaka na sœur na ye bien, babenganaki. Après, ntango ayeki, bakomela sœur na ye batourne, abeti ye kara. Donc point de vue na par rapport ya Bon, 2 minutes, apesi ye mbote mpe azali wana motu na ngai. Mais eloko mona koloba, omoni Sila aza na problème sérieux. Oh, ye nini souci? C'est comme si yaka moko on dirait nazolinga na comprendre pourquoi bato nyonso balingi bakoma na motema moko boye mpona Sila. Oh, Olivier. Ntango yo osololi na Sila, nalandi ye abi nabengi mpe ndeko nanga boni abi abi Sila pa yambi, basololi mamutu na telefone nde basololaki liboso. Après aye kosalela message. Sila moto ya bato ebele, a moto mpe ntango na telefone so otali bomona aza bamessage ebele ya bato mosusu na mosusu mpe ati sikoyo mpe na répondre na ye mpe te. Mais quand même bosololaki. Ntango yo osaleli motu message, moto arépondre yo te na message wana, mais benga ye, bengi na telefone, appel, sala appel normal. So omoni susu arejete appel na yo. Obengi susu, arejeter appel na troisième fois. Ah te, arrêté appel na nga, seke nasala nini? Natika. Mais yo okomeli mutu message, bobenga liboso na telefone, bosololi, okomeli mutu message, message esali 8 mois. Et j'avais bon, 8 mois, c'est trop. 8 mois, c'est trop, oui. Est-ce que c'est vrai mpe 8 mois? Soki mpe on a géré, abiki on a géré, comment a géré? Bon, nayebi te, mais pourquoi pas ntango amonaki journée moko eleki, atangi message te, deuxième jour abenga Sila na téléphone: "Ah Sila, wana eza ngai, ngai 2 minutes tam soki atia motu mosusu", parce que basila mpe ebo akima nde badérange mpe bato. Fanatique abengi, abengi, alobi boye, alobi boye, do motu na ndenge na ye. Siko ntango yo osali mutu ndeko na yo message eke arépondre te, sala mpe normal. Sikoyo soki mpe arépondre te pendant 8 mois, est ce que faut koloba oyo koleka na télévision lobango eza important? Echoka ye action wana. Te, mais soki echoka yo sikoyo na huitième wana, ntango yo mpona yabike nano nablokaki ye, yango nablokaki Sila. Est ce que eza normal? Nasali motu message, message ekomi te, atangi te. Fallait obenga ye une fois, deux fois, trois fois. So moto arépondre yo te, otiki na yo, yo otiki yango, ekomi si 8 mois. Na 8 mois otalaka téléphone, otalaka presque asilaka, ayamba te, ayamba message na yo te. Ah, théâtre. Etalaka message, répondre. 2 minutes igor atalaka si la jour nya korépondre ngai na message natindela ye. So alala na muki, afungoli téléphone, atali kaka ya Sila, akangi téléphone, azongi, alali. So alamuki, atalaka ya Sila. Voilà, 8 mois. Totika koluka, toluka bolingo ezala. Mais pourquoi dire ça à ce moment? Et puis oyo boka na ntango oyo, mpona nini? Monde eza deya kopela boye, makambo poto, film ya casting ya poto, akota bandeko na ye Anse Luzolo. Nayebi te soka na ntango oyo okoki koloba yango. Est ce que eza important mpe koleka na télévision mpo loba yango? Yo olobi kaka ke na bloka Sila, oyo bato babloka yo to oyo bloka kaka mpo moto ayambi, atangi message na yo te. Bloqué. Après huitième mois, donc totikaka soki 4 heures osali na nini? Ah. Ben, c'est pas bien, ah. C'est pas une chose à encourager. Nga mpenza na message mosusu natinda mams boye, natinda mpe mams boye, atanga mpe te, atinda bon, nga arépondre oui, amsomona ok, merci, ok, ça va, c'est bon, oui, arépondanga mpe bongo. Mais ye ya 8 mois yango nazo comprendre te. Bilongo ya 8 mois boye sikoyo, mams akendaka mikili, 2 minutes aza na mikili. Ntango omonaka mams apoto, bokutanaka boye, kasi mpe ozela message wana oyo okomela yango, yebisa ye kaka mamo. Bazalaki na tournage ya Jérémi mpe namona na tournage Jérémi azokende na poto, 2 minutes atournaki tableau mosusu, Sila pa. Kasi Fatile Sila atourne place mosusu, 2 minutes atourne place mosusu. Mais fana yebisaka likambo mbala moni bakutanaki bongo, fana yebisaka yango ou bien abenga ata, ayebisa ata Jérémi: "Jérémi, ngai awa ya 8 mois yango bamisaka mponda nga te, yo yebisela nga, yebisela nga." Batika Sila, bapesa ye chance, eza ta na ye. Batikela ye asala baspectacle na osala mikili kuna, basala na ye minene, babeta kuna, baappuyer ye, baaccompagner ye, batika kobesa so moral na ye. Sila moto ya miniti oza motu azo réfléchir eloko na kosala na spectacle. Bafanatike na nyonso baza wana, baozela eloko nini ya sika? Mais konde bato bazolobaki actualité Sila elali, actualité elali, azo na ampleur te. Okoyo banini na bato bazoloba? Elala ndeni? Babillet ezala déjà sold out, esalama bongo. Osala so nini? Sold out esalama déjà te. Siko fo kolobela sikoyo 666 Belgique, le 6 6e mois 2026, aso na spectacle. Sebe tolobela wana ke oyo na Mariba, toloba so nini? Mariba ese tona yango kala. Bino boza badeshek, boyebi te Mariba eza déjà plein. Mwana mwasi liboso asali yango ye wana mams, liboso azaka ndeko nanga Anse Luzolo. Faut kopesa ye chance. Mais bomona bokolo kota susu babiloko moko boye, Sila asali boye, Sila asali boye, non. Voilà, la toute question. Par comprendre, acomprendre ça, eza leader, eza ta na ye mambo, c'est normal. Ala na bilo mosusu te. Na bilo mosusu alanda yango te, yango. Eza ngo na importance moko te na ndeti kama ya ya 8 mois wana pena. Est-ce que Ah, Lola. Oui, moi c'est trop jeune. Ah, mais okobeta mpe karate. Mosusu bayebaki yango te boyeba. Kara litutu alabenga na komela sila repondanga te nabenga repondanga te nabenga kutu obengi na moto ayambi bosololi. Siko okomeli ye message ya telefone ekuta telefone mpe yo moni ke telefone ekei me eh, message ekei me ntango soki kuna ekoma nango te ezalaka nango mpe esali mabe ntango ayeki eh. nde akomeli sila sila beti ye 12 me na poto babenganaki kasi ye tolobi te sikoyo ye moko fasa analyse na poto tosoli na sila makambo nyonso nde nakomi na kinshasa nakomeli sila arepondre nga te fo mituna sikoyo amoni message to message yango ekomaki to ndenge nini mpona poto tojoue na toki ensemble na biso nyonso tosololi alors message nakomelaki ye arépondre nga te pendant 8 mois or obengaki ye te mpo na nini deja biloko moko eza nango eza nango eza nango mpena ntina moko te eza kaka nasengaka ba 2 minutes ah. sila ndeko na ye ah. atia kimia abaki non sila mpe akomoya mosu akotuna ko minga namona message te soki napeli kutu nayambaki yo bongo message na otanga te mpo ani ah. ta mosu amoni message te yo oleki deja na televizio mino te esala wi mwa mobimba arepondanga te pourquoi Voilà, tokomi mpe elati mesirima na suka kaka na émission ya 2 minutes tomoni wapi adebordele mpe baninga na ye entre autres Herman Kasongo et puis na euh, ya Muze wapi vraiment bien alala epai na ye makambo nyonso ake na baninga neti vraiment genre Muze Euh, nani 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 euh, kombo ekimi wana eh, nani Christian Shoga eh, Christian Shoga Shoga mm. ya musée ça le retard le pas na esa esa mm. abe musée ingrat ingratitude on kapo akomi na poto elo yaki bano osola ti batirki ntango akende batirki na bangola bazala na bangola bozalaki ensemble moninga neti poto elo akomi ingrat so alala mpona esa elingi alala ndako azikuwa te esani likolo ekoya te est ce que ezoki combien de comédie balala bandaka bato misusu toyei soki boye 6 heures boye bofongoli porte boye tala bakomedi balali na basuki lote batandami tandami na nsima balali bango nyonso boye bameli bawiski bavandi wana batandami nde basardine biso nasekaka boti baleki na televizio mpona batali tala sardine oyo omona ova na plateau ba ye ava na plateau mais donc omona oyo mobali ko mais betaka po yaka tournage moko bosala bosala miti mpona bango sikoyo bazwi retard kolamuka yo diongola nde toyinda kodiongola odiongoli kaka boye basuki lote basuki lote basuki lote na bato mibali mibali ebele ebele bongola place mobino basuki lote na butu sardine mais ntango oya na télévision avandi awa hmm. sila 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 asali boye sila asali boye na butu sardine hmm. apesi makolo koto oyo azongisi apesi fela koto oyo atie motu koto oyo hmm. na bagaz ezobetabeta kaka wana butu butu wana ndako mabola na kimisa mais soki aye abana télévision na plateau boye mobali ko nakamwaka bango master master na yo hmm. soki akei mikili akomi lelo shoka akomi un grand hmm. kasi biloko toleza mpo wani soki andeki bashoka ata so bashoka so olandi bango bien azojoue na sd hmm. biloko mosusu ezala eza mpe biloko mosusu eza mpe koni mwa kento tobe yango na kikongo oh, wi na biso verité ah, eza kaka ntango soki oshoka te na biso te na bongo mpo wani ah, na sens nalobi boye nabi na ndenge mabe te nabi biloko mosusu ekomi nango kaka na ba 2 minutes te Oui. Naotaka 2 minutes te. Mm. Nayebi bato misusu baojoue pa mams. Mm. Misusu baojoue te. Ezo créer ba problème na poto. Keto. Ezo créer keto. Misusu baojoue pa sila, misusu baojoue te. Basi yango na poto baotuna mais toi tu joues pas. toi tu, tu joues pas c'est chez Sila. Mais Sila elle, elle, est, elle est ici. Sila elle est ici en Europe. Hein? Toi tu joues pas. Tu joues pas. Naye bape mwa français balakisa ngai epa na yo. Baya batuna bango. Basi on a voté souvent on est Mais il paraît si là, elle tourne, non eh, Toi tu tournes pas Oh non, je parle pas avec Sila. Non, tu parles avec Sila. Casting na yende yo satele. Casting asila oyo soki na casting tozo tourne eza bato tourne hein. Obi ya champion wana tourne susu. Ah, biso bosaka, biso babosere, totravaillaka. Tourne su na SB. Pourquoi pas? Oh, mais kuna casting, kuna casting nange ezali kuna, profil nanga basengi yango. Tika oya Japi. Mais ba monsieur ça lui trop oya Japi basalela oka. Napesa bango réponse nini? Na bino ngona na bino te, parce que eza mosala nga nasalaka. Ekoma na ta moko profil nanga, mpo kuna nalika baprofil. Sentiment te. Ese profil ya te, otapele. Ata bosolola bien. Non, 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 solola na yo profil. Profil eza te. Eza te. Sikoyo na poto, basi bango so bakotuna bango ti esila, il tourne en bas de Tour Eiffel. Na so na se ya Tour Eiffel, il tourne là-bas en bas de Tour Eiffel. Toi, tu n'es pas là. Toi, tu tournes pas, toi. Tu tournes pas. Mais toi, tu es quel artiste, hein? Toi, toi, tu es quel artiste? Ramasser les ballons. Tu ramasses les ballons, bon, ramasser les ballons. Oh non, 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 moi je parle pas avec cela. Tu parles pas de profil. Profil a été. Ake kuna na Belgique, kuna tournage na base bambubu wana, so babengo bambubu wana nini, bambubu wana ya Belgique wana, tisilaki tourne so kuna na Belgique yaka nini, Antonio, soki Antonio, soki Antonio, eh, comment, soki Antonio, soki nani, tona na biso ya lemba na biso échanger. Sikoyo allez, mibali mpe kuna mpe baoto mpe banzela bango misusu. Comment ça va? S'il est là, toi tu tournes pas. Tu vas fier aussi là, ça va tourner pas dans tourner kuna te. Sia, donc ndeni. Non, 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 profil. Très bien. Tu n'es pas là dans les listes de Sila Bisalu, toi, tu n'es pas là. Voilà, toi tu À partir ya wana sikoyo, yango bato badongola miso, batelemi, badongola miso, batelemi, babito. Donc ti baspectacle esalama, bato mitema na bango eza kovimba. Bi mwana mwasi oyo, pourquoi osala biso boye? Très bien. Akosala spectacle kuna, après akesala so kuna, après. Mais mwana mwasi oyo, donc batoka moyen nini baboma ye nde bakange na kingo? Nzambe mpe alobi niet. Très bien. Eza ta na ye, kotika asala mosala na ye. Bana poto ya baneni, mibali ya poto, mibali baza na poto, basalaka théâtre. Ya Japi, ti opesa. Basi na bino baza na poto, batu na bino, pourquoi tu tournes pas chez Sila? Boyo bafote, je parle. Lobi nga natangi nkombo ya motu te, natangi nkombo ya motu te, natangi na nga nkombo ya motu te keno nalobela te te. Nga alobi kaka basi ya poto baza na poto kuna, mibali yango baza kuna, basaka théâtre, bato nango, pourquoi tu tournes pas chez Sila? Oh, non, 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 je parle pas avec Sila, je parle pas avec Sila. Demain, je suis au travail. Bazela Bela peya batourne. Bazela Bela ya poto batourne. Japi. Yo moto mona bafatigue, yo mo basala wana, basala kosala baprès, basala wana oyo esala basoldat ba 2 jours, yo mo bafatigue. Il faut être mams kokende kosala aventure te. Aleki bango, Sila aleki bango kosala jeu te, aleki bato ya théâtre. Etalama mingi. Bafilm etalama mingi. Otali te epesa pièce moko mamsa to misala 2 semaines ete ebeti déjà soki combien de okengo te, eniati ekomi so na combien de vie kuna. On dit à cause biloko mwa bongo. Akoki na eniati te kosala baventure te. Sila aleki bango. Sila aza na concurrent te. Bacritère nini Sila aza nango oyo bango baa nango te? Respect ya mosala, ki politesse devant bato, ayebi ojouer, ayebi opesa scénario, azwaka rôle nyonso, mwana moke, koko, mama leki, yaya, auta inas, soki inas. Donc aza na baqualité ebele, aza na baqualité ebele. Sila na bongo soki jouer jeune garçon, obika ojoue yango. Oui, jouer jeune garçon, aojoue yango. Alati mpe bapantalon. Alati mpe na mbati boye, alati mpe costume, chemise boye, donc omoi mpena achange mpe face, ekoti mpe, ajoue yango. So baqualité wana, c'est pas n'importe qui akosala yango. C'est pas n'importe qui. Dina na rejouer yango te. Te, Dina na rejouer yango te. Ah, Dina na ye bo jouer. Elle joue bien. Mais ma qualité Sila aza nango, Dina aza nango te. Wana biso vérité. Oui. Dina na ajouaka kitoko. Mais qualité Sila aza nango, Dina aza nango te. Ah, nango te. Bo Marie-Jeanne. Akokoka yango te. Bo Bellevue. Akokoka te. Okay. Marie-Jeanne kutu mwa moke. Marie-Jeanne. Oui, maman, jeune fille, je rappelle déjà, parole yango mpe ya mwa uti poto, Marie-Jeanne, mwa moke. Ye mingi Mais akomi mama kaka nde te. esimbaka, Ah? ye mingi ki mama nde esimbaka. Eh, akojoue ni barole yango akomekola. Akomekola. Tanga bato tango bato. Okati osisi nani? Te akoka te. Akoka te, elle joue bien, mais akoka qualité asila aza nango ye aza nango te. Eh. Eh. Sikoyo moto ya ndenge wana azo réfléchir ndenge asala spectacle na ye, abima façon nini, asala nini mpo asepesa bafanatique na ye. Bino bolingi bodistraire ye, bobomana bamission, okuna bimi na mission, okuna bimi afingifingi ye, okuna bimi mpona kodistraire motu, mpona kolembisa cerveau na ye. Mais ye mpe toujours solide. Aza toujours solide, azotravaille na ye. Très bien. Azotravaille na ye. Donc eza nango ta na ye, voilà. Donc basi baza na poto, botuna mibali na bino: pourquoi tu joues pas chez Sila Bisalu? Bokoyoka ma réponse: je parle pas avec Sila. Po toshite na biso, tomoni batuni mpe 2 minutes par rapport à Emani Kasongo, abe ayebi ye te. Ah, te, ah, abe ayebi ka star ah, porno. Te, tika biloko. Ah, abebi nini? Image yango na batieli biso mpe Olivier abe ayebi ka star porno. C'est grave, hein? Bamona to balo yango te, bomo comprendre nga sikoyo. Christian Choga, Herman Kasongo, bo comprendre nga, banani, ba oyo nani, oyo nani, ah, petit nanga bogango nani, bapoto nani, Herman te, nani, Duba Duche, ozo comprendre? Mone bakombate bango, ekomi siko bakomba, ekomi siko bakomba biso mosusu te. Ekoma sikoyo ndenge wana. Abino bojoue pasila, abino biso boye, biso boye, kutu boye, nga nabenga ya yambanga te, nga nazala boye. Ekoma okoma sikoyo bongo na bato misusu. Natangi nanga koma motu te, oyi moto alobi na nga te, na bato misusu. Au éviter les baproblème na bato. Tozokola ti, mais nazomaka bavrai makambo naoloba ya solo, eza na bato misusu. Nango mabe aye ofingi, afingi yo, peut-être yo opesaka conseil. Te, me nga so ofinga sikoyo wana, nazonga mpona kofinga. Soki oleki ofinga, soko nazonga mpona ya kofinga ntina ba a nafingi motu te. Nabe ekomi sikoyo bato misusu, natangi mpe koma motu te, bato misusu bazokomisa yango jalousie. Ah, tala kutu ye oje basila, tala kutu boye, biso boye, bino kutu boye, nabenga ya yambanga te, okuna nasala boye, asalanga boye, okuna asalanga boye. Ekomi okoma sikoyo bagenre oyo ya ndenge wana, comprendre na sasi nga azobela yango wana. Ekomi okoma mosu, otali boye, otali koto oyo, soki otuli bato batangeli bakomo wana, baduce, banani banani, okomprendre no te. Bato misusu mpe baosepela te nde bana mai mpe baojoue. Très bien, tomoni amisaki bafilm oyo batongai na poto, mais par rapport bato bazocritique que non, eza na visibilité te, ezotalama te. Ye mpo remarquer que moto acritique bongo azongo wana. Abi bavie eza moke. Abi moto asali critique wana, atali to atali te? Atali. Etama te, kasi atali te. O film ezotalama te, natali pena natali bafilm wana, natali film wana moi pena ezotalama te, omotali te. Yo participe. Oparticipe te, otali te. O film wana ezotalama te, o boye ndenge obika etalama te, po otalaki te. Otalaki, olandeli mpe le premier épisode ti na suka, voilà. Si la face à l'école, école face à la école de art. Aza na bato baolandela ye. Mpenza non, baramasser ya ballon baleki, baramasser ya ballon baleki trop. Alika ma profil, nous là-bas c'est si tu n'es pas à la profil. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin. Profil eza nango te, touti na niati nanga kuna papa nabeti biloko na nga, nazwi mo eloko na nga na poche ye. Bana basumbi te, bana basumbaki te, bana basumbi kitoko, surtout ya mwasi wana moke moke azi kirida na bilongola misu na mino ya mboka mosala papa na bino yango wana. Oza profil kuna te, bona boye batikali na soni. Nga na profil. Nyonso kaka mpo olobaki kaka ke non, baluka baluka succès epa na nabaki ke ba journaliste na baluka succès, ofula bango. Ah, bapeti baya balu, ah, kasi mosusu bayaka pa ngai, fulanga fulanga fulanga, lelo bamofula nga susu. Vraiment, merci beaucoup. Donc yalika baprofil, bana mai, bozala kimia, boyimayima te. On doit tourner, boza babosser, bobetaka déjà makasi. Jour profil, jour bozala besoin profil na bino, atanga mona otanga liste awa nayoka te, no te, pamesente baza profil no esengi siko. Voilà, na sens wana, bolongola ndenge ya haine, bolongola motema ya mabe, botika mwana mwasi bato asala mosala, akende liboso, avance. Eza ntan na ye, bino mpe ntan na bino. Un jour ekokaka, sila fa kolongwa, atikeli sila mosusu aremplace ye. Ozo comprendre? Ah, voilà. Merci beaucoup. Babombo, tala Michu Mbembele, mwana nayebi te na kitoko na ejouele change en tout cas. Mais bazela babombo bayo répondre. Non, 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 biso niveau wana eza te. Makambo wana mpasila akoka te. Moto akorépondre boye, non, wana bana classe, wana bana classe bazalaka bien éduqué, bazwa éducation mama na bango. Okomona bango te, okomona bango baorépondre te. Impoli ndenge ayo navandi, mal éduqué. Tata Ibutu. Ngani mal éduqué navandi, okomona no bana bakorépondre te. Nga moko nafandi ya, mais tolobaka bavérité, tofinga biso bato te, tomanke bato respect. Soki ofinga mpenza, tokofinga ko ya kitoko mpenza, mais toloba vérité. Apesa bango chance, batika ata batika Davina, atika kofinga Sila, acamarade ya ye te, atika bainjure wana. Et en plus mpe aluka Nzambe. Très bien. Onga biso yango, aluka Nzambe, bana anéglige yango te, c'est très profond. Maloba nezaka. Ah, yango ekataka te, c'est très profond. Afana mpenza Nzambe, qu'est-ce qui ne va pas, eza nini? Aluka mpe ya Nzambe, akopesanga raison. Jouya Jampi ya na ngai, napesi yo raison. Kofinga mams eza nango na importance moko te, ebakiseli eloko moko te, elonga mpe eloko moko te. Sila mpe awa atina ne bato kende kofingela nga motu kuna, kende kofingela, atina ne bafinga jamais. Bakonike, bakonike mosusu balingaka na bango Sila, bango anto aleki boye, alobi na ye, alobi na ye, alobi na ye, alobi na ye. Sila atinaka nde motu te. Moi jamais bonbon moko kani bana bango baza kitoko, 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 kitoko. Kani bango bazala kitoko ndenge wana, banzaka propre, baza kitoko, bana nyonso baasuki ndeni. Est-ce que c'est vrai? Baza na éducation mosusu. Manager asila porté la plainte, trois plaintes. Nani? Davina. Te, wana yebi na niveau korépondre mama wana te, nayebi yango te. Créé kaka. Nayebi yango te, wana nayebi yango te. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin ya janvier. Nayebi te, deux trois personnes batali yo et puis baprogramme eza ndenge nini par rapport ya mosala na yo? Parce que biso ezalaka mosala. Donc voilà, en tout cas merci na yo mpe merci na Djibril Biyaki, Djibril Biyaki BHK, Djibril Biyaki motu na ngai, le jeune entrepreneur. Donc Djibril Biyaki, merci na yo. Blanchard Kilombo Libos, le maire boss, napesi yo mbote pa ozali. Bato to ezala Jampi, les abakouk, les abakouk botelema, les abakouk botelema toujours na biso. Spectacle eza somo, eza somo, eza somo na kati ya Maribel. Bo bosana jus de gymnase te. Ntango ozokota kati ya sali, bozosise mwa jus na yo de gymnase. So oza mpe na vin na yo, vin de Maribel. Tala babakouk bakoyi neti bakoyi ya mobondo ya mabe, ya mabe, ça va péter les plombs. Makambo eza. Ça va péter les plombs. Donc bobonga, bolakisa bango, bolekaka bango na ebele. Bobosana te jus de gymnase, ozosisi, ozokota, tisisi ça entrant. Entrant. Tisisi ça entrant, vin de Maribel, bosana yango te. Bokota avec moi, vin na yo de Maribel, ozosisi yango, bakosala boye. Les jaloux vont maigrir, bokosouffrir. Bofongola motema na bamu na mwana bato, botika mwana bato asala mosala, eza ta na ye. Très bien. Soki boye, soki bosali, soki wakotiaka spectacle, so atie spectacle na France nda papa oyoka spectacle mosusu, toke na nazi. Soki baye nazi, tozongi na nazi mpe bakuku baza. Ils sont nombreux, monde entier. Toke nazi, boya su nazi. Soki boye nazi, tozongisi bino na to na cinq continent. Amérique. Toke na Amérique, Amérique Océanie. Océanie, nayebisi yo, ntina Océanie baspectacle ezali, bokosouffrir. So oye oyo te, biso toye Amérique, boke Amérique, boke soki na wapi, toke Texas. Très bien. Ko États-Unis, babakuku baza kuna, osakana te, ya kosakana te.